Van Poy Mbote. Mbote, moi, la Mboka. Merci beaucoup, Van Poy. Toi qui es dans le Mbango, je suis dans la session générale, dans celle de l'IDPS. Oyo, votre action est tellement ébellée par rapport à la secteur général IDPS. Moi, je suis Christian Kabuya. Oh, bah, il est beau, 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 na mai o etali trouble o eza ko salema au sein de l'IDPS ezali mai o toza ko benga bande ko mususu basili ko lia kaniaka ya bato ezala bande ko mususu o baebi pasi ya IDPS te e ina bande ko mususu o baebi IDPS sika ba uti lokola ba INC oyo basali campagne ya INC na 2018 lokola ba professeur Mbata ba image ezali ya INC. La kisana no mokili, omona ke na kati ya makamboyo, batonde bako bundisa, le chef de l'état Félix Ato Tshisekedi Tshilombo, balingite IDPS, eza la parti moko fort, mission na bango babanda kala ya kuboma, parti IDPS, yango moni professeur Mbata, ako loba biloba loba, meto la kisa mokili, na lingi message oyo, eko me père chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, eko ma partout na monde, ba comprendre que bitumba oyoyo bato ba ko bundisa Auguste Kabuya ba ko bundisa Auguste Kabuya te souci na bango ezali ba déstabiliser parti UDPS ba déstabiliser ngo ba déstabiliser parti UDPS tala mwana mboka professeur Mbata o lelo akoloba na lolendo le secrétaire général Auguste Kabuya akoki lisusu ko engager makambu ya UDPS te c'est la sorcellerie na ba mouvement nyonso eleki. Naza ko ebisa bandeko nanga secrétaire général Auguste Kabuya ebisi bango bazongisa conscience parti ezali pona biso nyonso soki baleba mbongo ya bato kondo docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba lobaki bolia bambongo ya bato mais bo trahirité koma bitumbe ko kokoma na niveau moko impossible ko salir kombo ya moto na réseau yango biso lokola ba analyste to ekotala to lobi non bitumba oyo ezali bitumba ba kubundisa parti IDPS et Panzana mais pourquoi ça madame de NTC sonde ni wana mais image ezali wana la kisa télévision ezali radio te mon yango yele ka télévision ezali radio te yango ezoli mais lelo moto akoti ayibi passe IDPS te parce que Auguste Kabuya le kisi jeunesse na union sona IDPS mona moto wana souci na ye lokola alingaki kozonga vice président premier vice président assemblée nationale et simbité ba sangani pona ko manipuler ba kombato bazali faible. Yango moni commandant na bango chef d'état major na bango docteur Eteni Longondo servant montaire na bango asili ko senga bango otoza ko benga bandeko na ba mobondo ba kitisa minduki na bango na se parce que bazo kende kaka toujours na ba distraction distraction liboso mokonza mboka za shuna confesse Auguste Kabuya te mais Kabuya ko sala musala distraction mi bale ba ena ngono mama lobi Auguste Kabuya te mais Kabuya ko sala musala. Distraction est mis ça, tu vas changer ma stratégie, ma bandi, ma marche, tu vas la permanence de l'élo, tu vas lobby, et comme il sous-souté, tu vas la Kabuya démissionner, c'est la sorcellerie. Ne konanga pas ce que tu as dit, tu as dit, tu as dit, politique as dit, tu biso IDPS tu as dit, conserver pouvoir. Pouvoir yango dit, tu conserver yango na lo lenge oyo bino bakomi ko manipuler bino pona ko boma IDPS. Likambo ezali awe ya likambo ya dofer mokonzi ya mboka. Ebele bakolinga IDPS sa la faible. Parce que soki ba mande chef de l'État suli baloba ke non omoni ke IDPS ezali faible bisonde to pesa dofer mokonzi ya mboka. Ba je wana nyonso ekoleka même au sein de l'Union sacrée to ebi yango. Bato bakobimisa mosolo to ebi yango. Yango na ebisi chef de l'État etake défenseur ya parti présidentiel van pour charge ya chango. Vidéo oyo ekomela mokonza mboka tala moto lokola professeur Mbata oyo asali campagne ya INC na 2018 lelo yenda ye pona ko lakisa koma Auguste Kabuya akoko gérer IDPS te bangonde bazana aussi ba ba raison de oyo Auguste Kabuya zali wana sauf que bango bakolinga ba finga Auguste Kabuya bango bakolinga ba finga parti bango bakolinga ba déshabiller parti soki pe bato bako comprendre
souci à parti bako comprendre mokonzi na bango ezali Augustin Kabuya balobi ba défendre au komona bango bakomi kotinda bato ba agresser bato mona ki mwana mboka fumu tinde batila ko beta e babiloko wane ezali malamu te neko ronde ba otila ko beta e bino bo poninzela ko finga botika bato ba poninzela ya ko défendre à l'aise Augustin Kabuya ezali wana ba campagne na bango nyoso bako sala eza na mai Etienne Longondo a pesa bango message clair mokonza mboka lobi il faut tout respecter statut à partir d'un règlement d'ordre parce que biso il dépasse to bundela état de droit démocratie na non violence bino soki bolie ba mbongo ya bato bozongisa c'est vrai mon amboka bon toi il comme si tu as la paix électorale sénat ou iki ki ali il pèse au bout de casier journal sénat et bongo wana et quoi les canons ni mon amboka beaucoup de candidats. Normalement, vraiment, biso IDP, c'est tout ce qui est parce que, au moins, tu as la première force politique dans ma casse, il y a le secrétaire général Augustin Kabuya. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de secrétaire général Augustin Kabuya. Biso y a un peu de temps, il y a un peu de temps, Kabuya sali, jamais à koki kotika yango ekende. Et pas bato mususu il faut y revenir na parti cher IDPS ou ezali première force politique pe na bandeko bakoya ko kamba libonga ya senat ou ko sala to ko senga bango ba sala po na le peuple d'abord tala lelo to komi ko sepela na mwana mboka Costa Mutamba moni kombo soko boti mwana faut ko pesa e kombo kombo elanda donc kombo na e Costa ozomona ke mota ko sala pe musala na Constance en tout cas coup de chapeau na ministre na biso il y a justice Costa Mutamba lelo pourquoi pas balobela bino bo sala musala oyo yo peuple akolinga bino makasi parce que le chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azana défi ya kobimisa peuple congolais na libulu non tozi pour sauter to kozela mokonzi ya parti Augustin Kabuya yenda ko désigner pour na candidat na biso akende kuna peso ki mokonzi ya parti a pesi mot d'ordre biso donc soutenir yé. Non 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 wane zali ba distraction papa bazongisa mbongo ya bato. Batika ko salir image ya mokonza mboka. Biso to ko comprendre na bitumba nyonso ba ko bundisa Kabuya te, ba ko bundisa Fatshi Béton, ba ko bundisa UDPS. UDPS zali parti sacré. Ba mbongo ya bato bosili kolia. Misolo ya bato bosili kolia. Po na ko bundisa UDPS. Oui, parce que l'IDP, c'est le parti qui est orphelin, orphelin, oh, ma kila est sopana. Les lots qui ont lingaté, parti, ils ont des ordres, les lots qui ont été pesa, exemple, l'IDP, c'est le parti non-violence, l'IDP, c'est parti à démocratie, tala bango moko, ba komi na ba des ordres. Ce n'est pas ça, yango na ebisi bande kouana, mon continuabiso et sa limbisa kibino. Les mouanaboute du chef, les présidents intérimaires, président Aïe à l'IDP, Augustin Kabuya Chimumba, à l'obaki parti za pour na batunyonso. Bozonga na conscience, loko la, kulutu na bino etene, sa zongi na conscience, ma ako mema yango, loko la na fantasy. Aye bisa bino verite ma e mokonzi, aye bisi, mokonzi ya mboka lobi, ba respecte ba test. Ba respecte ba test. Aye bisa bino verite, ba ndeko nyonso ya ba parlementaire debu. O ba pesi bino bambongo pour na kosalir image ya parti, bozonga na nzela, to conserve pouvoir total à 2018, pour na Fatshi Béton. Merci. En tout cas, merci pour la mutuna. Na maitali ma indombe. Au moins une tokoloba vérité. Ceux qui ont gagné dans le kouta, nous avons juste. Ceux qui le lo, moi na mboka Kevani Kosu, na moi na mboka Trezon Fourou, bako mona blocage. Et tali bango parce que blocage yé na ndege basala ki ba corruption pour na kouza pouvoir ya le kouta. Moi na mboka Pascal Aimé Mongo candidat et peuple. Oyo peuple nyon sou yama indombe. Population, ba vota ki yé député national, provincial et puis azali sénateur. Tango ba salie tricage. Tango ba yibi pouvoir na ye. Eta ke notable motaza na souci ko bongisa province ya Maindombe. Alobinga na kotika bandeko na ngate. Ko kita ya mwana mboka Aimé Pascal Mungu na province ya Maindombe.
akiti na ba invertisseur ndeko nanga banda ma indombe banda masu etambola kate na lac. Mais maître Pascal Aimé Mongo pomo na ke moto alingai ko bongisa mboka akosalisa deux masuwa na lobi de balnière te ya qualité supérieure oyo lelo bana ma indombe bakozala fier télévision zali radio te na la kisao image ya babato oyo mwana mboka Aimé Pascal Mongo akosalisa bango parce que na lac wana bato bakufaka na balnière bato bakukufa tango nyonso na souci ya population ya province ya Maindombe na souci ya ko accompagner vision chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asali commande ya de masuwa nenga kitina ben vertisseur pona ko lakisa bango a part wana ko tonga de compagnie oyo lelo ko engager plus de 4500 congolais bande ko ya province ya Maindombe ya nkutu bakosala ya nyoki bakosala ya inongo bakosala ya bolobo bakosala. C'est leur capacité na yo batika ko kotisa kombo ya mwana mboka Pascal Aimé Mongo na kati ya ba blocage na bango soki ba ko mona blocage ezali malédiction ou soti ba démissionner ou soti ba démissionner parce que même ba députés provinciaux oyoyo bango ba ko repoa ki po ba voter bango ba ko mi ko comprendre que changement ya province Aimé Pascal Mongo mwana mboka Aimé Mongo tango akiti souci oyo population ya Maindombe baaki nango souci oyo population ya Maindombe baaki nango yango omonya yaki na baba yaki ko yamba na aéroport ba image ezali wana huko mwana nde ba ko yamba mwana mboka Pascal Aimé Mongo bake na eti na la tribu ya Paul Maurice mwana mboka Aimé Pascal Mongo a expliqué bango comment élection lekaki pe bana ya mboka babandi ko lela basili ko lela Aimé Pascal Mongo apekisi bango le bibo tika kolela makambo nanu esilite ngai na ko soutenir bino tina suka na ko sala pona province na ngai o lelo ndenge kaka tongaka bekol ndenge eliba na Maindombe ba masuwa po esala na intérêt ya peuple ya Maindombe o bakufaka na lac lelo bana Maindombe baza fier akolongwa na kati ya inongo na ba veste na ye propre akomi na kisasa propre grâce ya maître Pascal Aimé Mongo. Lelo bana nkutu nyoki baza fier akolonga na ba veste na ye ya propre akomi propre pokaka na grâce ya maître Pascal Aimé Mongo. En tout cas batika distraction na yebi ke gouvernement wana ezali gouvernement moko o eko sala nango elo kote parce que kevani koso mena lobi ba kosala elo kote vike bazali nanu na bozuite boto azata na parcelité ya kobana na kozwa misolo pona kosomba parcel kosomba voiture donc peuple ya Maindombe bon na ebite na ndibi pete eza gouvernement oyo kosala 6 mois parce que soko yibi eloko ya mutu suka suka nzamba kopesa mutu wana raison. En tout cas na pesi félicitations na bana inongo na bana nkutu na bana nyoki oyo bayaki koyamba maître Pascal Aimé Mongo po bamona ba invertisseur po bamona ndenge nini ba bato eza koya na kati ya lac bana Maindombe ba sepeli makasi pe maître Pascal Aimé Mongo apexeki bango batika kolela bazala fort parce qu'azo lancer déjà deux compagnies pour na intérêt ya population ya Maindombe ezali moto oyoyo kaka moko aza ko accompagner vision chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mboka pan koyi teka kamusi kotala ka Maindombe wa Tshisekedi compagnie oyo eza ka ba mboka Maindombe la kera Congo pe ka mboka Jean Robert. Merci beaucoup pour la mutuna na pesi mbote na bana Maindombe o balandara van poi o ya pesa ka bango ba information na ta réel pe na pesi mbote na compagnie era ko mubimba o ba ko sala musala kitoko ko accompagner visuel chef de l'état ko respecter ba cahier de charge pona bana mboka o ba ko sala mosala ya kuzwa otobengi prise en charge ya bana na province ya Maindombe kufuta ba enseigne po bana batanga na gratuité ya enseignement oyoyo ba respecta projet ya 145 territoire batonga ba école ba forage d'eau partout. En tout cas félicitations na compagnie era na yepo na ko lakisa mokili lokuta ya bato
Mais il y a toujours Era Congo, ils allaient compagnie privée, ils allaient parti politique, ils allaient entreprise, ils allaient l'État congolais, ils allaient compagnie privée. Bati Kalokuta, n'a pas eu mon page Facebook qui bat au commandant Era Congo à Boy, non. Nathan Oto Koloba, Era Congo à Sili, pour ça la inauguration dans l'hôpital moderne. Dans l'hôpital moderne, na Isali. Na mboka Isali na province ya Maindombe Era Congo asali ouverture ya hôpital asali pona nini na souci ya bana mboka mususu eza na opération na province ya Maindombe eko compliqué bandeko ndeko mususu ko kozaza misolote il faut banda kufuta na lubie aya kisasa ba opérer mais Era Congo lokola mosala na ezali kosala pona intérêt ya province ndenge mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki tango akendaki kampagne na Katanga ba kompani nyonso oyo kozwa ka minere ba tonga ka pe pona intérêt ya peuple congolais mais to mona ka moto moko kaka respecta ka cahier de charge ya province ya Maindombe c'est Era Congo oyo kambami pa mwana mboka Jean Robert soki bango ba koloba o Era bloqué alobia kosala lisusu te ebongo hôpital oyo ba kosala inauguration na Isali soki tolobi to konté plus de 19 villages au Era Congo à tongi ba école à tongi ba forage d'eau à sali nyonso batika koluka raison soki o gagna ki élection un premièrement sengaka moto a gagné élection il faza la nanu makasi il faza la comme manager il faza la comme moto moko a kozwa ka bato monde ngi mwana mboka imemongo a koyana ba masua c'est ça Era Congo etali lac Amoni lak mise kokufa lisusu te. Abimisi misolo ebele. Abengi ba ingénieur basali projet ba kobokola mbisi na kati ya lak. Na une année 2 ans okomona lak ya Maindombe mbisi kobimebele. Mais bango mbisi kobimebele Era Congo aza kosunga population ya Maindombe na façon nyonso. Siko bango balobi Era Congo a bloqué a boyi kosala pona intérêt ya Maindombe batika kobuka lokuta. Omoni tango Era Congo a lancé projet ya koboko la mbisi na kati ya lac ya province ya Maindombe directement pepe si mwana mboka ememongo vision ya koyana deb masua pona province ya Maindombe moto mususu poko mone ko pesa ye makasi ya kosomba pe mwa demi bato de pêche c'est ça batika kozwa distraction Era Congo musala na ezali kaka komemela bakolo mbongo mbongo na bango ndenge lelo bana ya Maindombe bako tanga gratuité enseignement muto azo prise en charge ya kufuta ba enseignant sur Era Congo batika kolongola makambo Era Congo boyaki azali ni de près ni de loin na élection installé kimaki na Maindombe ngaku na kosenga na mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ba compagnie ezali ebele na province ya Maindombe ba so de fort ba nini ba compagnie ezali mo ebele ba compagnie privée mais to ko mona nde Era Congo ako respecté cahier de charge ya province ya Maindombe Yango toko senga to sepeli koto nyonso Era Congo akomona ke misala na eko ko salema eza na est eza na Katanga en tout cas chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pesa ye autorisation parce que mboke ko développer soki o pesi kaka confiance na Era Congo mboke ko développer parce que Era Congo lelo bana Maindombe bazali fier grâce ya misala ya Era Congo o ekambami et pa ya mwana mboka Jean Robert Wangoi Naibi sa rabango toujours bati kakoko tisa moto azali a politique na kati ya politique. C'est la sorcellerie. Era Congo azali wana inauguration salami na Isali. Pona bana na bango. Pona population ya Maindombe. Ba profite nango. Soki bazuba opération. Soki bazuba malade. Tiba ya kakisasa. Eleki musika mingi. Atuka kou le chapeau na Era Congo. Mokonza mboka. Abeta ki sete. Tous les compagnies. Oh ba ko zwa nkita ba tonga pe pona intérêt ya peuple congolais Era Congo ko sepela nango boka motele lo soki bomoni Era Congo na ba Congo bomoni Era Congo na Équateur bomoni Era Congo na Ituri bomoni Era Congo parce que ako sala bino pe ba compagnie privée mususu bolanda exemple ya Era Congo e na eko comprendre ti na nini mokonza mboka gagna ki élection 2023 na 99% na province ya Maindombe ezalaki pona ba œuvre ya Era Congo. En tout cas, ma compagnie a besoin de tous les gens disent. En tout cas, mboka na biso ko kende liboso. Merci beaucoup, coup de chapeau. Na mwana mboka, Jean Robert Wangoi. Merci.